Papa Molimo Mosantu, mokolo oyo na nzembo toyembaki ya suka na mokolo ezalaki mokolo ya pasi. Biso toyekolaki lingomba banda na ntango ya Papa Mfuma Ndongo. Toye kati na mboka oyo na 72 Papa Mfuma Ndongo abengisaka biso, tozalaka ba jeune, abengisaka biso tozalaka na Lutendele. Na Lutendele Papa Mfuma Ndongo azwaka maloba alobi boye: nasengi bino te bosala masumu, kasi eloko na koyebisa bino oyo nyonso mpo okoki kosala comme masumu Soki oke kosenga epai ya Tata Molimo Mosantu, bakolimbisa yo. Kasi soki osali likambo oyo ezalaka na kati ya lingomba oyo te, okotisi yango, oyo esalamaka te, yo osali yango, okotisi yango mpona kobebisa lingomba oyo, ozali sans pardon banda na se ti na likolo. Makambo oyo nazoloba, ba temoin mingi oyo tozalaki na bango na mokolo wana bazali na kati na esika oyo. Biso toyaki ba ambassadeur na kati na mboka oyo na mokolo monene. En tant qu'ambassadeur na kati na mboka oyo, papa asalaki likambo moko monene epai na biso. Papa atindelaki biso bato bakosalisa retraite. Retraite esalamaki na mboka France, esalama na mboka mosusu te na kati na Europe, esalamaka epai na biso. Kasi ntango tokendeki retraite, Papa Yefa azwaka makambo. Makambo Papa Yefa azwaka ezalaka ndenge nini? Papa Yefa amonaka dragon ya monene. Dragon wana ezalaki na mitu ebele. Ntango bozokata dragon wana, azobota ba mitu mosusu. Makambo wana ekomaki epa Papa Mfuma Longo. Papa Mfuma Longo ayebisaki biso boye: po arrive kokata dragon wana, il faut botonga botonga ndako na kombo ya Papa Simon Kimbangu, wana nde bokoarrive boboma dragon wana. Papa Mfuma Mbanza aye korepetele biso likambo wana, kasi nini eye na nsima? Bokabwani, bokabwani eye, bokabwani wana eye mpo na nini? Soki tozongi lisusu nsima, Papa Mfuma Longo azwi maloba na bane 80 na mboka Kisasa, alobi boye, alobi Paris pasi oyo mingi babandaki komonisa ngai pasi awa na Kisasa, baza kokende na Paris mpo na koboma mosala na ngai, mpo na kobebisa bana na ngai na Paris. Wana maloba Papa Mfuma Ndoko. Papa kulutu aye na permeti ayebisi biso, alobi bandoki kele a balion baboti balionso. Objectif papa atindelaki biso yango tozala ba ambassadeur na mokolo monene. Papa Simon Kimbangu, toza kosenga yo lelo oyo nyonso tu oyo olakelaka biso, tala ndenge tokwesi yango na mai na centre d'accueil ya kala. Année soki na seronde ekokozala na 82 to 81. Yo papa Diangienda Kuntima ozuaka maloba na centre d'accueil, olobi boye: banda lelo na kati ya lingomba na ngai Maloba oyo nayokaki yango epai ya motu te, barakontaki nga epai ya motu te, mais nazalaki sur place, bato oyo bazalaki sur place bazali awa. Na kati na lingomba na ngai, nalingi koyoka lisusu te bobimisa bakorale mosusu ya sika. Na kati ya lingomba na ngai, nalingi koyoka te faki bakomata 1000, ekozala faki moko. Mais tomoni biso baambassadeur toyaki awa na objectif oyo papa ayebisaki biso po ete tokoka kotonga esika. Tokamati nini? Tozwi bokabwani. Faki ezalaka moko, tokomisi yango ebele. Koleki ezalaka moko, tokomisi yango ebele. Baparoise oyo biso toza kobenga baparoise, biso nyonso tu ndenge tozali awa, biso baresponsable oyo tobengami baresponsable, toyebeli lingomba a partir ya poto te, toyebeli lingomba banda na Kisasa. Papa Mfumu Ndongo Diangienda Kuntima avandaka na commune ya Ngiringiri. Na commune ya Ngiringiri oyo nyonso tu bavandaka na kati ya ndako na ye, mama Bibi azalaki mondimi ya Ngiringiri. Bana nyonso tu bazalaki wana bazalaki bandima ya Ngiringiri. Papa Bulutu azalaki mondimi ya zone mère, pamba te avandaki na zone mère. Lelo papa Simon Kimbangu toza kosombo na mokolo ya lelo. Yo oyebi yango malamu, oyo tosali na kati ya mboka oyo ezali ba paroisse te. Ezali ba paroisse te, pamba te esalami na bokabwani. Ba couple nini ezali awa na ntongo soki balamuki, oyo azali mondimi ya Saint Denis, oyo azali mondimi ya Saint Ouen. Bana basambelaka na lumière. Mais biso toyaki awa mpo toya kolakisa bato ya mboka oyo l'église kimbanguiste. Na kati na nzembo tolobi biso tokotambusa mokili na lolenge ya sika ya Kimbangu. Mais papa, nyonso tu tobebisi. Lelo tozobenga baparoise, tomoni na misala ekomi misala bapesaki biso, mais na maloba oyo ya yo ti lelo biso nyonso tu tozali paroisse de Paris. Mondimi akovanda na porte ya Saint Denis, mais na ntongo alamuki akosambela na Lumière, azali mondimi ya Lumière. Mosusu avandaka à 2 minutes ya Lumière, akosambela na Saint Ouen. Wana ezali lingomba ya Tata Molimo Mosantu te, atindeli biso yango ndenge wana te mpo tosala na kati na mboka oyo. Biso ba responsable tokotisi bokabwani, bokabwani tokotisi yango ememi biso na oyo objectif ya papa tokokokisa yango ndenge nini? Toye na kati ya bamboka oyo, soki totali bafoto tozalaki bajeune, bana mike, suki etondi na mutu, lelo mabandi esili, suki na mutu esili, tokoli. Makambo ya papa Simon Kimbangu toza kosala te, nyonso mpona kowela biso baposte. Soki biso nyonso tovandi esika moko, ngai nkazi na kozala nani? Tokamati bokabwani, tokotisi na bamateyi, toza koteya bokabwani, toza koteya babiloko elongobani te. Lingomba ndenge nalobi, tochange yango, ba makambo ebele esalamaka te na kati ya lingomba ekoti na kati ya lingomba. Mais biso tu baresponsable towutaki na kati na mboka, toyebi ndenge nini lingomba etambolaka. Papa Simon Kimbangu, na mokolo ya lelo biso bana na yo ya dirigeant, na feti yo ya dirigeant, papa, toyebai na yo Tata Molimo Mosantu. Bana na yo otindaka na kati ya mboka oyo bazali, oyo yo ponaka banda na ebandeli, bana wana yo oyebi bango, oyo mpe bayaki oyo olobelaki na lisasi oyebi bango. Okotika objectif na yo, bamakambo na yo kokosalama te na mboka oyo. Mpo na baoyo baza na posa ya bagrade, mpo na baoyo bazali na baposa ya makambo ya ndenge na ndenge, mpo likambo na yo Papa Simon Kimbangu na kati ya mboka oyo kokopanzana te. Tobengi yo Papa Simon Kimbangu, yaka, yaka kosilisa biso mpasi oyo, pamba te yo olobaki kobonga na biso lingomba efo ebonga, kasi lelo biso bana no tozali na mpasi, na mpasi. Bato balingi kosangani ata moke te. Yo olobaki mikolo eleki, olobi naza na bana na ngai na Saint Ouen, naza na bana na ngai na Saint Denis, partout naza na bana na ngai, naza na posa bana na ngai basangana. Bato afaki, yo oyebisi bango, lobi naza na bino faki bosangana, bozala eloko, bino moto kopuse lingomba po esangana. Kasi maloba na yo, ntango tokozwaka baslogan awa, tozoloba yo Tata Molimo Mosantu ke tokolanda yo aveuglement. Papa, tozolanda yo aveuglement te, tozosala oyo elingi biso. Tokotisi babiloko ekoki te na kati ya lingomba na yo. Na kati ya lingomba no tokomi bacofondateur ya bagroupe. Bagroupe nyonso to ezali na kati ya lingomba oyo, yo moto ofonda yango. Yo Tata Molimo Mosantu okita na kati ya lingomba na yo, biloko ya mike mike nyonso mpo esalama na kati ya lingomba oyo, yo moko otia, mpo biso tozotambusama na Nzambe. Me lelo tala pasi eza na biso na maloba, tokomi koluka kokompare bapasteur na biso na bapasteur Mpevianlongo, topesa bango bavaleur na bato ya Mpevianlongo, alors que yo oyebisaki biso, lobi ete mangomba nyonso kozomona wana baye mpona kobundisa Tata Molimo Mosantu. Me biso na liboso tozokozwa exemple na bango. Papa Molimo Mosantu, toleli epai na yo mokolo ya lelo. Papa Simon Kimbangu, yo mwanaki mpasi mpo biso bato mundu tokoka kosepela. Otindi biso na kati na mboka oyo moto abongi azali te, biso nyonso mpasi na mpasi. Papa Simon Kimbangu, pesa nguya na bana oyo ya yo, tozonga esika moko, tovanda mpo totonga, tosala mosala na yo. Baparoisse yo mpe kofungwama, kasi kozala paroisse ya Melun na bato bafandaka na Melun, paroisse ya Cergy na bato bafandaka na Cergy, paroisse ya Créteil na bato bafandaka na Créteil. Kasi oyo biso tomemeli yo ezali nini? Bato oyo tokolakisa mosala na kati na mboka oyo, tokolakisa bango nini? Papa Simon Kimbangu, toleleli yo, yaka silisa biso bapasi oyo. Lelo même na kati ya collège de dirigeant ekomi mpasi mpona kotambusa bambati, kokabola ezali. Bato mosusu balingi kosangana te. Soki mokolo kosangana, ye même na répétition koya te. Tosala DVD na kokota na DVD wana te, mpo bato bazali kuna bazalaka te. Tokomi koloba ngo publiquement, misala oyo tokosala te, misala wana bapesaki biso, bapesaki biso, bapesaki biso mpo biso nyonso tu tozali bato ya paroisse de Paris, tozali bato ya Saint Ouen te, tozali bato ya Saint Denis te, tozali bato ya Loniere te, me tozali paroisse moko oyo Papa Simon Kimbangu, yo Papa Mfuma Longo, yo Papa Simon Kimbangu Kiangani olakisaki biso. Par mois, na bacalcul tosalaki, eza kopesa biso tout le mois mpo tofutelaka au moins 23 000 et quelque na barépétition na biso nyonso tu. Mokolo nini tokotonga? Yo olobi, olobi na biso ete eloko wana mpo boarrive boboma ye, bokamata lingomba, bozala esika moko, botongela ngai ndako. Na bokabwani tokosala ndenge nini? Même na ntango ya Yerusalemu toli kosangana te po totonga. Papa Simon Kimbangu, toyekolela epai na yo, yokela biso mawa, salisa lingombo ya poto oyo ebele kota na kati ya lingomba ya mabe. Yo oyebi yango, biso mpe toyebi yango, toyebi yo nyonso, mpo bato bakotisi ya mabe. Papa, mingi ya koloba ezali ndenge oyo olobaka yango na 72 oyo akokotisa eloko ya mabe. Papa, babiloko wana ekoti ebele, ekoti ebele. Yaka kobongisa lingomba na yo, zongisa lingomba na yo esika moko. Bana oyo yo otindaki mpo basala na solo, batelemisa lingomba na yo, lingomba ekende liboso. Yo papa Mfuma Loko na Nkamba ya Yelusalemi, moto ateyaka na Nkamba alobaka ete moto atangisi makila akokota likolo te. Mr. Francis ateyaka yo yaka ozwi maloba, alobi ngai Mfuma Loko nalobi oyo nyonso akotika ngai Mfuma Loko nakokotisa ye. Oyo nyonso tu akotika nga na kokotisa ye. Papa Mfuma Ndongo, yo ndenge moko olobaki, bato mingi bayaki awa mpona kobebisa mosala. Toyebi yango kati na nzela. Bato oyo otindaki osalaka na bango na kala bazali awa. Papa Simon Kimbangu, oyo bayaki na mabe balola bango batika po biso nyonso to to se mettre ensemble, totonga lingomba ya yo papa Simon Kimbangu, tovanda esika moko na kati na bareunion, tolongolo nyonso tu ya mabe tokotisi po lingomba metelema. Papa, soki tobandi kodenonse moko moko ekoti kati na lingomba, nakanisi tokoki kolala awa. Tosengi yo na mokolo ya lelo ya feti yo monene ya yo papa Simon Kimbangu, ya yo papa Kulutu na 7 ans baza kotinda yo na delegation. Basi oyo batata bamonaki bankolo bakangami bake mosika pendant 40 ans na mawa wana, papa yokela biso mawa, zongisa lingomba na yo ndenge ekoki kotala lisusu baposa na biso te, bapouvoir na biso te. Ngai na kozala nani? Yokela biso mawa na kombo ya Tata, Mwana, Molimo Santo. Amen.